Congo Zibula Meso TV. Y'a la reine Omba. Mon pepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soke zalaki ata mbongo. Mena sangi na la reine Omba pesanga ta alumenia. Mama yo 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 yo. Automatique ba mama la reine Omba. Mokoja ba mama la reine Omba. Si parando denju sarela kisanga nzela. Emeka saka meveye mila Mama wongo ya mama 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 la reine Omba balobi oza mopepe bapekisaka moto apemba te umela Mama wongo la reine Omba la reine mama puissance du parent ne makambo Afrique zamboka nanga yango nazotambusaka pena jipi ngane makambo na mboko oyo donc journaliste moko te bango bafingaka batongaka me jipi parando ayaka nde kotake makambo ayaka nde kotake bafaire vraiment pena na pesi la reine Omba automatique ya ba mama na pesi Congo Zibula Meso TV mbote na pesi maestro de Bundes to na mawato kufeli papa na biso Lutumba sima mase papa na biso apesa koko ya koko ya bana ebele biso pena toza ba koko na yango to ye pena po ba comprendre pena que toza pas père awa nde toza pas père to retourna tuna pena bato moi ba ba expliquer biso pena ndenge nini bazaki na papa ndenge nini lelo boye bango kaka na émission du parent de la fin du père anti bal na chambre biso toza ba journaliste te ba fingaka batongaka o bagenda ofinga ba leader vraiment pena boye loko te ba journaliste tout ba finga ba leader bo makambu te pe tata na bino pekisi bino mbala suka pe ya liboso boko mofinga ba leader oya kofinga sous leader ngaji paranzo so en l'équipe émission na kotakende yo vraiment pena lelo la reine Omba automatique ba maman puissance naza pena awa et pas père to kufeli papa na mso Lutumba metro banano na seke Japon yende pena mwana lingwala ya solo ako expliquer biso père bazaki ndenge nini yenda obanda ko expliquer biso to mona mutu moko po yaza pena koko na ya lingwala mbote seke Japon Jiparando. Mbote liboso. Ouais, mbote ndeko na ngai Jiparando. Boni ba santé. Ouais, ba santé pepele donc pepele ya pepele. Vraiment kotala yo seke ba forme Japon. Tangu nyonso to sala na émission moko betaka tolo. Ngai na zalaka nesika oyo papa Lutumba zalaka. Lelo to perdre koko na biso papa na biso mutu munene na kati ya mboko leader de leader. Okoloba nini na kati wana? Ouais, Jipa Bitumba yoyebi. Tant on a biso pepele za ninga bilamba na za pepele mais na ninga esprit na za pepele te parce que na père de grand prêtre le grand baoba papa Lutumba papa na ngai donc ya oloba kuto za te donc la sapé tandai na menicho attaque seke charge ya forme ya léopard mon ya lingwa centre ville koko ya papa Lutumba simaro parce que mi be kwa Congo pe mara a au moins ne via quoi. Donc ba petit tout ba quoi. C'est une minute to stiga sur na nani pour via ke. Donc na minute ko mi triage. Kota musique to mi na triage. Pour na forme ngamo na zali attaque descendant fait na au cadre bino tout ba petit bo za toujours pepele ya ndenga jeté mais la sapeta de lingwala Washington Saint-Jean. Pour via za mona lingwala te via za mona ya Saint-Jean. Ya za mona ya Saint-Jean biso nde bana lingwala. Vraiment pena na osenga o pasenga na koko na ye ya mobali apesa biso pena ba réaction vraiment pena mbote belé lelo tozawa artiste ozocha pena couleur nesika oyo tangu mso koko na yo atiki biso okoloba nini réaction na relation na yo pena na koko no ezaki na ndeni ambiance wana relation na ezaki vraiment que donc ye na habité quoi pour y Australia donc na ba bola moment na ba vie donc ti omo na ngabo onoza bo peintre bo ezai yenda cadrenga atininga na chika futi minerval pona zo moi non bagage on a crâne donc yango vena na vana mawa mingi na dans la souci fort donc ti ndozo mona ngala ocha passe za na motema mais moi été que tout le la trop exaté et musumu to azo le la kuta zo kanga man ane na passe mingi te o le kanga
mais nga ti omona nga boye na pas si fort ndeko na nga donc ye vena za monument d'Afrique donc to perdre mutu moko boye na Afrique pe na Congo ava cher makasi talaka Roland Sekeseke dayo lobele lango donc tara yeso abimi de un écran to banga fort pour yende na lingwa la mokonza bilamba yango monike donc mutu nanga to zara vraiment pena merci pena seda masalanga darel bisimba yo makambango vraiment pena mbote seda to moni pena na fasi ya ba mawa ya ba souci etake to tiki tozozanga pena koko na biso koloba nini pona nyonso wana mawa nini ozala ngo na journal lelo pe réaction relation na yo na koko na ambiance wana ezaki ndenge nini bon mawa pena za makasi nga naza koko tinga naza mwana toza bina na mawa tozo kabola ngo ensemble dans le monde entier pour papa Lutumba za monde entier dans en Afrique tia dans Congo te maweza kati na biso na famille mais tozo kabola ngo na batu nyonso bazoya tozo mona batu bazoya donc ezali wa nzambe na pesaka pe nzambe ne mutazwaka nga naza artiste et comédien papa tindanga tamo pe sobe na travailler na sobe pe batu bayebi mais pour le moment nga mon président naza na mouvement na nga na lekara chaque jour na biso TV tsange bandara C Pelas à partir de 19h30 mais toza na matanga bazo bongisa déjà makambo et le kaka bien parce que ça liwe ça mais pour na mutu nyonso quoi ouais merci vraiment qui papa lo baka mukolo kokufa kake ko beta mais to moni pe be preuve pe ba action zo salama kake pe beta ki donc vraiment pena merci tokota tozolandela seke tokota pena lupanga eza pena parler ya vie donc sika pena vie ando panza makambo na ye pena eza parler ya vie pena jiparando ye pena panza masolo vraiment pena mbote mbote nanu ouais mbote nde pena bozala na père comme ambiance wana ezalaki na ndenge vie donc vie moko bien donc vie moko donc moins tout le bamingi zate poussé ya sali trop mokile moni donc bakoko loko donc talaka nde to fandi moi boye to tambola mais talaka to za pas vie minute aussi ko zotala ndeni ozomona ndeni nde pena to perdre pena mutu munene boye isala ono ndeni bon esalinga pasi mingi. Bon, vraiment, mutu munene, donc, na makambo belé, na famille, na musique, tout ça. Donc, ils ont passé mingi, vraiment. Mais... merci, c'est que tout le monde nanu. Pena toi pas. Bonjour. Il y a deux gens V Didier. Mbote V Didier. Attends, moi, mon qui kaka pona père, ça la pena bien. Mbote kaka nano mbote mon souci to moni ambiance nini ozaki nango na souci wana makasi mais na so na bandeko na ba pasteur aba problème te c'est que Roland ozu charge yango toke nano veto landela ka masolo vraiment tozomona ke yo ndeko lo palais vraiment pena lakisa biso ata mère moko to tourner ba makambo tunaka ba mama o ba vanda pena na ye bana na ye bazolobelaka pona papa mbote mama mbote lelo pena ji parando eko peso micro pona souci ya koko na biso papa na biso Lutumba ambiance o bozaki nango pe lelo tozangi ezo salondeni papa Lutumba premièrement aza noko nanga aza yaya ya mama na ngai donc liwana ye esali biso pasi makasi atiki trop munene na kati ya famille donc toza na pasi makasi famille komona mutu lokola papa Lutumba oyo azaki motuya na famille pe na mboka mobimba oyo ya Congo donc esali biso kaka pasi po ba souvenir eza ebele papa beleni bon santé dérangeaki ye mwa moke nde yango wana akende na poto esika azwaka baswe na ye papa kufeli na poto akufeli na poto akufaki le 30 na 4 heures oloba na bato oyo bana souci awo ya deye oloba na bango nini ya balela papa calme to nazoko annonce na bato oyo bakoya kolanda biso na matanga oyo azali papa na bango koko na bango yaya na bango
baya na ndenge ya kimia baya te ke po baya kopesa biso pasi mais baya tolela noko na ndenge ya kimia dans l'ensemble po biso nyonso tosepela. Merci. Arrangement moko ezala te baya vraiment na ndenge ya kimia. Merci maman. Tuna maman soka ko. Ale papa biso kilo atwa na ndaku ya papa Lutumba eza ya bajete mbote mama. Mbote papa. Tokoyeba kombo. Kombo nanga mama Thérèse Kiadi. Maman Thérèse Kiadi na relation bozaki na papa relation ezaki ndeni. Ah papa wana za na kokolo bakutuna imoni kuteloko na komekonete. Aza nyonso pona ngai. Bomo inanga mobimba nyonso apari nzambe eza ye. Yaza tata mabota, yaza mobali na biso alembaka biso te, yaza nyonso pona ngai. Tango tansko ambiance bozaki nango lelo atiki biso e salonde. Sala pasi nde naza pasi banda lobi ti lelo nazoko olala te. Na ko olala te ye moko ndenga lobaki moko na kufa kake ko beta. Donc kake beti na motema na biso bandeko na ye pasuki de tozali awo. Merci maman. Mbote maman mukolo. Bonne santé maman. Naza moi bien. Moi bien mususu ki api maman souci ya papa. Naza na souci makasi lokola nazali awa. Po namoni liwa ya yaya oyo lokola ndoto lokola lisolo bato bazobeta epesi ngai pasi mingi tango bana bayoki baboyi koyebisa ngai po santé ezalaki bien te naye koyeba ngo na retard mais ezosala nga pasi nalali pe te ndenge nazalia nazokanisa kaka ndenge tozalaka na yaya yango ndenge tozalaka bengisi biso na kati ya ndako tovandi tozosolola lelo yaya aza lisusu te donc eza pasi kati na libota na biso ezala bana ezala biso bandeko eza pasi. Merci maman. Mbote papa. Kombo nani maman? Kombo nanga mama Karo. Eza nani papa Lutumba? Nazaleki na ye. Ambiance ozaki na papa Lutumba esali ndenge ni tango yoki papa kufi. Nakoki koloba boye papa Lutumba azalaki papa epai na biso. Papa Lutumba abandi miziki ne na bolenge biso pe toza bana mike. Metango papa Lutumba abandi kosimbaka mwa mbongo tomoni pe changement muke kote ba nga nakomi na kanisi ba 15 ans soki nalataki robe ya kitoko bato bamona ngaki na aza jeune fille alati lipapa kitoko robe ya kitoko za papa Lutumba. Papa Lutumba aza nyonso mpona biso atika biso na pasi te abwaka biso te tozalaka na ye alingaka biso biso pe tolingaka ye tomeseni yaya. Donc sango wana lobi na lete journée mobimba estome salinga pasi nazokoka eloko nalia te na meli mai na baconseil kaka ya bato bazoconseille kolela koboma nzoto te lokola mpe toyebi moto soko vivre ti suko kufa kaka liwa ezalaka kaka mais sino te sango wana epesaki mabe makasi. Merci maman. Kongo samba tuni Franco abiyo kanisaka nini pona Simaro Franco abina pona ngai Simaro aza mokanisi wabakanisi c'est-à-dire les penseurs de penseurs tina waka poète yangwana bino tina poète boyibita omona kaka Simaro Lutumba poète mais poète eza nini poète ali pokolo na ye o ba salina bambula depuis 61 Lutumba vivre na Franco azalaki ni mwana na kati na famille et le seul azatika na fidèle tim ko le Franco akufi. Donc Franco alobi na le Congo sama wana bosoko mona azali mokanisi wabakanisi tous les penseurs des penseurs to na français ngolo ba poète to benga poète moni tina poète yo ebiango on siko ndenge lobi nanga etake papa nda komisinga siko papa kotala siko ba médaille o pena papa Lutumba zwa tango zotala ba musicien congolais ba misusu bazwa yango te mais oyebisa bango nini lelo papa mutako conseiller bango papa ke yosko tango zotala pena ba médaille diplôme et ça la siko ndeni oyebisa na bato no bazwa yango te ndenge nini po mutako conseiller bango yo wana ke oyebi surtout
na famille toi na lycée kaka be ya Simaro ngaka kwa bino moni kaka Simaro moni Simaro koli mais biso moni bana o mwana na na famille to ko benga ye Ngundu Nkunga ngola nini Ngundu Kunga na je bien Ngundu Kunga wana na munoko nini na Kikongo na Kintandu Ngundu Nkunga elingo ba Rossignol aza ndeke suki na kati na zambo zoko yemba ya zako yoka yo finalement zongeli ndenge yo yembi Ngundu Nkunga to Rossignol Hollandi alors na we tikali ya mike oneza makamba bana mike on suba bazoko kola sikobo tant so to koli na Léopoldville ezalaka mboka mususu sikasko bino pe bokoli boyebe makamba bino mususu okazaka yo la to na pantole toboka tola taka pe yango tola taka zibola yo oyebi zibola ola taka masamba deba la tatu mene bien siko kotala pena lelo oui kotala siko lelo etake papa na nengo lobi nzembo nini oyo mona pena ke papa Lutumba sala o sepelisa mutema na oti lelo zalaka lango belé asala un album nazana kasi na kozala peu plus na faire ba 400 500 chansons et Lutumba nazana ngo apesa nganga papa ko bomba ya yo depuis 2010 donc je garde ça jalousement maintenant nini nzembo nga na garder pour na Simaro kaka yo kaka lobi wana we beta mokolo na kokufa nkake ko beta lobi ko nkake pourquoi bon nayokaki pourquoi est-ce que papa ayemba yango pesala mibongo est-ce que linkoloba nini sini nini wana voilà c'est vous dire que sini wana tala monsieur bito sana uzomona aki mutu nzambe duba inspiration Simaro azaba inspiration moko alalika na butu eyeli boye na ndenge ya nzambe asali ba 81 ans parce que simba ka eloko moko te soit simba ta tonga ndazate kasa ya kasa simba pete yango moni Simaro akoma mbula ebele tia ko mikoko bakoko lolo donc azalaki saint comme asa blanc comme la neige. En fait c'est comme ça que Simaro a vivre très très longtemps et nzemba kitoka makasi na simbe makasi simbanga makasi tango lobi na butu bakake beti na la musi mwasi na ngai na Julie yoka kuna bien papa ya soloko bakake zo beta et beta ki mokote et beta ki belé. C'est vous dire à quel niveau Simaro azali poète. Merci pena papa. Ce qu'on a remarqué c'est là moko comme souci na yo, souci pena kotala pena qu'est-ce qu'on perd de souci wana. Orolobani na souci wana. Souci a pona perdre ye ezali lelo na vision azomona na souté. Mais na motema na azam ta sali histoire na kati na mboka. Même ata lelo lingo koyoka yete mais koyoka yekaka même lelo moni ete mozoka ebutu mozo alonga zaneka vivant pona biso Simaro akufi mais pona biso pona ngai Simaro za kokufa te Simaro za mobimba ngana zali propriétaire de Grand Baba et Grand Baba Beach oui na bien Henri Ndongala ya Nzambe osomona non na mona na ete na yebishi. Merci pena papa to suki na yo to ye pena kotoyo lelo tokoya mbote papa mbote bolimbi mbote lelo tozo se soucier ka pona papa na biso akeye ambiance nini ozaki nango na ye bon azai ya nanga ya na yo ambiance nini ozaki nango ya et ami ambiance ozaki nango ambiance ya penza alingaka yo pe un ami et un confident ou penza tant on se sentir faible quand tu te confies en lui à réconforter au bitin nazara na mutu mona mokele tanga zalaki abande ko sala o mabe to pe malamu n'évite soit ça mutu mabe donc yeseka comme nzamba sala mutu mabe te j'ai jamais été fanatique dans ma vie j'ai toujours cherché à être objectif mais d'ailleurs bilomo boyebi n'est pas conflictuel mutu aza conflictuel te c'est que sala mutu mabe te donc il arrive toujours à rassembler les gens voilà. Vraiment pena siko pasi oyo komona pena ki moto ozaki na ye ana yo bondo tambula ne bondo sa ne makambo siko akeye oyo komoni lisusu te ezo salo ndenge nini comme leki na bon koloba naza na pas cité ce serait mentir et comment qu'il lobby hein toza mibali bon moi j'ai 67 ans donc j'ai appris à encaisser et ya rata mususu dans
3 jours, 4 jours, ou bien à Boutou, tant aux aïeux, mon corps. Mais ngai, au contraire, na sepeli. Sepeli? Na sepeli, na kumisi nzambe. Sepeli na liwa ya na yo. Na sepeli na liwa na été. Na sepeli de l'avoir connu. D'avoir eu la grâce de le fréquenter. Parce que epa na ye na zui ebeli. Na zui ebeli. Et puis na zanga morote na zui ebeli. Moi j'ai eu beaucoup d'affection et d'amour de sa part. Bateau baebi qui nous ont vus ici et tout ça baebi. Mais je veux parler du reste. O mate aye a pesa. Banzembo ya yemba. En tout cas, je me retrouve. C'est une grande leçon de vie. On se souvient, nzembo nini o ezaka pena ozana souvenir nango vraiment. Ouf, ngana banda na e banda kala trop, il y a beaucoup de chansons mais lelo je peux dire que nzembo lokola mabele, hein, sur le plan spirituel, je prends mabele. Mais sur le plan social, il y a vie, il y a batou. Je prends nzembo lokola au fela. Et ça n'a pas enseignement sur le plan économique, sur le plan social, sur tous les plans. On m'a dit, hein? Donc, ils ont enrichir. D'ailleurs, depuis Kalanarana Likani, c'est parce qu'à l'époque, à un moment, moi, j'ai été son attaché de presse. Et je me rappelle qu'à l'époque, certains étudiants à l'Université Lubumbashi, Moussoucha Kisasa, travaillent à fin d'études sur thème, il y a des chansons à exploiter. Et moi, je crois que c'est le moment, à Tiki Bibliothèque, et je crois que c'est le moment où biso intellectuels congolais, pas seulement les intellectuels, parce que la Bible, ça s'adresse à tout le monde et chacun la comprend à sa manière. Et elle vous enrichit. C'est le moment, tozong na culture na biso, na baracine na biso. C'est bien de connaître Lamartine, Victor Hugo et tout ça, etc. Oh, mais bon, koko na yo, yaya na yo, tata na yo, bazara na maele te. So bazara na maele te de tozate. Merci. Merci vraiment, papa. Vraiment, tu es pena pas ce que c'est que Japon. Les lots, tout le monde sa père, moi, c'est que Japon. Vraiment, pena les lots, on a sa père. C'est que Japon, ma père bangoyo bandos sur la bombalé et mon ami masoni bandos. Congo Zibula Meso TV, y'a la reine Omba, mon pépé oyo bato ba pemelaka. Bolingo vraiment soke zalaka tambongo. Wena sangi na la reine Omba pesanga talumenya. Mama yo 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 yo. Automatique ba mama la reine Omba. Moko jaba mama la reine Omba. Si parando denju sarela kisangantela. Emeka saka meveye mile. Mama wongo ya mama mama. Mama la reine Omba. Ba le bio za mo pepe. Ba pekisaka mota pe mate. Umela. Mama wo la reine Omba, la reine mama.